Ah, toke site balingi na bango te. Nayebi na te. Balingi te. Challenge me, sir. Allez, faites bisous à Pépé Paul. Maintenant, Pépé Paul va souffler les bougies. Avec Pépé Paul. Souffle avec Pépé. 2, 3. J'ai vu. na Salomo kwa mokolo mosusu pe tokoma na keleseko sikawa totikala kimia soki moko nde bokati ya libota akoki kopesa biso na bokuse sango ya liwa boni papa Paul Kaumba tiki biso. Azaï hospitalisé na maman Yemo. Il a fait pratiquement 3 semaines. À Kotaki le 1er juin, à Koufi le 22 juillet. Au début, le 22 juin, pardon, excusez-moi. Au début, il y a un problème, il y a un plaie. Comme il est diabétique, il a poté manqué dans le couloir. Il s'est fait taki. On l'a emmené à maman Yemo, la prise en charge était bonne en tout cas, puisque les plaies et bandages déjà que c'est cicatrisé. Et après, il a fait un AVC. AVC, après, état naïe s'empirer, respiration naïe, et comment qui un peu compliqué, à côté coma, examen moussou, à comment un problème dans le rein, na infection sévère dans le poumon. Alors les médecins ont demandé à ce qu'il fasse une dialyse de toute urgence. Donc même qui est mardi, la centre à dialyse, c'est là qu'il nous a quittés. C'est un peu ça, en bref. Kristo yake onsempo ya kubenga basumuki banso oyo kela bisoma wa mokonzi ozalo kembo ya tata pio kusambela mpo ya biso oyo kela bisoma wa nzambi wa bokasi bonso ayo kela bisoma wa alimbisa masumu mabiso akamba biso obomoi bwa lobiko amen mokonzi azala na bino azala kenayo to sambela Enzambe omeseni koyokela biso mawa pe kolimbisa biso olongoli mosaleli wa yo papa Paul Kaumba na seye ayambaki yo pe atiaki motema na yo oingisa esika wa obomoi bwa lobiko tobondeli bongo Nzambe ya Yesu Kristu oyo azali mokonzi mpe mobikisi wa biso obileko biso nseko amen.
toyoka liloba lya Nzambe. Liloba lya Nzambe lokola likomami obuku ya bakonzi. Neteni ya yambo ya mibale ya yambo kino minei pe bakisa lisusu eteni ya zomi kino zomi na mibale. Ekomaki Davidi penepene na ntango ya kowa apesi mwana wa ye Salomoni mateya maye. Nakokende na ngai nzela bato banso bakendeke. Yo zala makasi mpe omilakisa mobali penza. Obomba mitindo ya Nzambe wa yo. Landa nzela ya ye. Tosa mibeko mya ye na mpe mitindo mya ye. Sala makambo maso lokola makomami omibeko mya Moze. Na ntina te ozwa bolamu na misala mya yo miso. Bongo Nzambe akokisa elako ya ye alakelaki ngai. Soko bana bayo bako batela ezalela ya bango, soko bako sala malamu omiso mangai, bokonzi bwa Israel boko tikala na bango seko. David yawe akei kopema omboka ya bakoko, bakundi ye omboka ya ye mpenza. Bandeko liloba lya Nzambe wana. Oto monono mazomi na mwambe kino mwe matuku mibale na mibale. Yezu amoni te bayekoli balingi kotuna ye alobi na bango. Bozali komituna ntina ya maloba na lobi. Etikali moke bokomono ngai lisusu te. Pe mwa moke na sima bokomono ngai. Na koloba na bino ya solo. Bino nde bolili pe nde bozali na mawa. Banguna bangai nde basepeli. Kasi bino nde bozali na mawa. Mawa mabino nde mabongwani esengo. Mwasi akomi na pasi ya kobota akoyoka somo mingi. Zambi tango ya ye ekomi. Kasi soko asili aboti akokanisa mpasi lisusu te. Akoyoka esengo po ya mwana wa sika abotami omokili. Bino sebongo, sika wa bozali na mawa. Kasi nde namoni bino lisusu, boko sepela mingi, pe moto moko ndakoki kobotolo bino esengo yango te. Lokumu na yo, Yesu. Zambi atonda ngolo, atonda bolingo, ayingisa ye mboka ya nkembo. Atala masumu maite, kasi atala malamu asalaki tangu azalaki na bomoi. Likoma bisantu toyoki litangila yango, tozi yango poto manyola na testament. Asengela tikela bana, boboto. Bondeko. Yango ya kopesa testament, David yalobi na Salomo, na kokene na ngai, nzela bato banso bakokendeke. Balobi ekomaki ye pene na liwa. Apesi mate ya malako na mwana wa Salomo na kokende nzela bato banso bakokendeke. Liwa ezali nzela ya bato banso. Ndenge na obaki la mort ezali inévitable.
bato mosusu na bamboka ya mindele oyo science ekoma développer ba hôpitaux ya makasi ya kitoko même ba famille royale bakoluka basauve bombo ya moto na couverture de santé ndenge nyonso mais suka moto akokende kaka boboto toyebaka yango mpe liwa ntango eyaka ekoki ya ezwi mwana etiki papa ezwi papa etiki mwana ezwi mwasi etiki mobali donc ezwaka oyo elingi ezwa na ngongo oyo elingi inévitable mpe ntango toza na bomoi toyebaka te mokolo mosusu liwa likoya eyesika kobeta biso na libota ezwi papa Paul oyo azalaki très cher mpo na biso atiki vide monene na kati ya libota na kati ya bandeko liwa mpe asuki wana te abanda mpe na papa Paul te abanda na basusu liboso mbele moko na biso mokolo ya ye kokoka liwa mpe koya kozwa ye toyebaka yango bazwi temps ya koloba tesama na bango te ke nalingi boye mpo na bino bana bangai mais ezali tesamo biso banso bavivant tosengeli toyerite yango kotosa mibeko ya nzambe komitambusa na nzela ya kobanga nzambe pamba te moto akobanga nzambe akozwa lobiko moto akobanga nzambe akozwa bolamu mpe ntango tozoloba boye toyebi mabota mosusu bapapa to baboti bakende me batikela bana na bango baconflit ezali na bisika mosusu papa akomi kobela nzoto elembi alingi akende azobanda bakeno tala ngai nazokende me papa leki na bino wana na bana na ye bokeba na bango bobeme na bango te ngai na bango toyokanaki te bino mpe bokala na bango te boboto yo ozokende ozotikela bato bakofri nsima bayokana te il faut kotikaka un testament réconciliateur ezosangisa bato ezopesa esengo bon mwana boye moboti mosusu fétichere azokende eloko azotikela mwana ne bakisi to azalaki moto azali kobomaka bato abenge tala eloko na batelaki yango oyo boye tala to mpe nazalaka na koi koyo batikeli testament ya kopesa esengo te me ya kosalaka bato mabe baboti bakei bandeko bakende biso baye tozali na bomoi totambola na nzela ya kobanga nzambe na nzela kotosa mibeko ya nzambe mpo tozwa bolamu bwa nzambe mpe tomilengeleke na liwande ntango toza na bomoi bato bawa bakoki lisusu kokomisa nzambe te soko babongolaki motema te ekomi trop tard soki tosambelaka mpo na bato bakufa misa kosenga nzambe atondango olimbisa bango mpo bango moko bakomi incapable mais biso bato toza na bomoi oza nano na temps ya kose convertir oza na temps ya kobongola motema oza na temps ya kotika misala mabe ya koinaka bato ya kotokoko bato oza na temps ya kose débarrasser na bakisi osimba na motema oza nano na temps ya bomoi pasi nzambe azali motema ngolu oyo nyonso akobongola motema azongeli ye asila kotana maboko mpo ya koyamba ye bana banzambe boto liwa nzela ya bato banso bongo liwa ebetaka bobele libota moko te ebetaka bato banso mpe liwa ya moto kosepelaka nango te mpo lelo ebeti papa Didier lobi akobeta ngai liwa ezotambola mpe ezolekalekaka bongo Yesu mwana wa nzambe akomi moto aye na mokili esengeki mpe aleka na nzela ya liwa bongo eloko ekamwisi nde te na bomoi tozobikela bandeko na ngai atozosalaka bato malamu atosalaka bato mabe te basusu bakoyina yo kobele mpa babongo Yesu azoloba ke no bino bayekoli na ngai nde boleli me banguna na ngai nde basepeli me bokomi tuna Yesu azalaki banguna ndenge nini moto aleki na mokili kosalaka obe malamu bato ya njala alisi bango bato alolanda kosalaka bato obe malamu te me alobi banguna na ngai nde basepeli okanisa te ke bato banso bakolingao na mokili po ata Yesu mwana nzambe banso balingaka ye te bayo balingi yo se contenter na bango boyo pe baboyo tika bango bazala na bango mokili ezalaka be bongo ata Yesu pe banso balingaka ye te alobi ngonga na kokufa bino nde boleli nde bozali na mawa me banguna na ngai nde basepeli bongo yo kosepela na liwa ya moto yo nde kokufa te basusu bakoma batechnicien ya kotindika kaka bato liboso kende liboso kotindika kaka bato na nzela ya liwa bato bayambi yo bomoi bokosila te kasi bokobongo biso toyamba Yesu Kristo tozala mitema likolo te ata tosengeli kowa soko toyambi Yesu Kristo mbele nsima ya liwa tokosekwa ye moto ayambwa asekwi se bongo bayebanso bayambi Yesu Kristo bakosekwa bana banzambe boboto okati ya libota ya papa Paul Kaumba bandeko mpe bayebani testament oyo David apesaki Salomo eza pe testament na bino
botangwa na nzela kotosa mibeko ya Nzambe bolingana boyokana bomoko wana bokozwa pe bolongo ya Nzambe ndenge na ndenge zokande soko bozali na bokabwani kati na bino mbele makambo ekobongo te ekokende mabe penza pamba te baboti babiso bakende liboso susi na bango eza te bana batikala très unis bandeko batikala très unis bazala selisanga bo boto bongo na kosukisa na likambo ya bomoko na kati ya libota nsima liwa ya babota eza très important na libota division totale barivalité ya sukasuka na ngai sango naluki ke na arbitre conflit moko entre grand frère moko na grande sœur grand frère azongeli ngai toswani balingape na koti na bongondo loin na kati ya libota eza un élément très important kolingana eza un élément très important ntango tozali na bomoi totambola na nzela tosali ensemble voye Nzambe abengi ye ekomi na suka sikawa Nzambe atonda ngolu le Dieu miséricordieux Dieu plein d'amour ayamba ye na mboka ye ankemi biso tobikela bomoko totikala lisanga mawa mabiso ata tozali na mawa lelo Yesu azorasire biso te akosekwa tokosepela ata tozali na mawa mpo na liwa Yesu awaki asekwaki banso bayambi ye bakosekwa pe bongo tala libondi monene mpo na biso ezali te la mort n'a pas le dernier mot molimo ya papa Paul Kaumba epema na moto oyo azali na mapema koyoka ayoka bandeko tozali bato baliwa te tozali bana banzambe basengeli kozala na bongo eseko tolakisa boyango biso awa tokobondela ye na elika enene mpenza ayamba molimo ya papa Paul Kaumba mboka ya ye ya nkengo basili bazongi omboka Nzambe yelela banso babungisi ndeko kati ya libota balela na mawa lokola bapagano te kasi batia elikya makasi epai ya Nzambe tosambela oya basumuki banso tozali se bapaya awa mokili bongo babongisa ezalela ya bango mpo ya kozwa esika omboka ya seko tosambela malendisa biso tolanda lokuta te toyeba mpe kolendisa baninga na maloba mpe na ndakisa ya biso tosambela yamba nsambo ya biso na bolamu salisa biso banso tobungisa mayele te ntango ya liwa kasi tokangana se na Kristo seko oyamba mboka oyo ya nkembo mosaleli wa yo tata Paul Kaumba misama etobonzeli mpo ya ye epetola ye tobondeli bongo mpo ya Kristo mokonzi wa biso obileko biso nseko amen.
Pandeko bosambela mpo te nzambe ya bokasi bonso andima libonzali ya biso banso. Mokonzi ayamba libonzali ya mbona mokomayo oya lokumula kombo ya ye oya bolamu wa biso pe oya bolamu wa eklezia mobimba. Tosambela enzambe tata wa ngolu awa tokobonzela yo nzoto na makila na Kristu tokobondela yo nelika enene lokola yo petolaki papa Paul Kaumba na batisi ka tobondeli bongo po ya Kristu mokonzi azala na bino tombola mitema epai ya Nzambe totondo mokonzi Nzambe wa biso solo mokonzi ebongise bongo totondo yo botondi mikolo miso pe bisika biso wana mosala mwa biso pe libiki bya biso yo tata mosantu Nzambe wa bokasi bonso mpe wa lobiko ebongi totondo yo po ya Kristu mokonzi wa biso ye moto ayeli biso elikya ya nsekwa tozali na mawa solo Zambi tosengeli kowa kasi elikya ya bomoi bwa lobiko ekobondo biso po ya bato bayambi yo mokonzi bomoi bokosila te kasi bokobongwana pe kufinda kwefandaka biso awa onse okobongisela biso esika ya kofanda seko olikolo yango wana nyelongo na banzelu pe na bakanzelu na bangwande pe na bankumu nyelongo na mapinga malikolo maso tokoyembela kembo yayo pe tokoloba tango iso yo mosantu Santo e santo santu solo biso bisali yo bikokumisa yo ebongisi bongo Zambi yo moto kopesaka bomoi mpe okosantisa biso na mwana wa yo mokonzi wa biso Yesu Kristu mpe na nguya elimo santu ntango nyonso okosangisa bana balibota lia yo babonzela yo libonza peto omokili mobimba e mokonzi tokobondela yo ondima makabo toyeli yo
osantisa mango na ngwe elimo wa yo makoma nzoto na makila ma mokonzi wa biso Yesu Kristo ye moto atindi biso tosala bongo. Na butu wana bakabaka ye akamatili mpa atondi yo abukili yango apesi baekoli baye alobi kamatani bolia yango bino banso eye ezali nzoto ya ngai na kokaba yango mpo ya bino. Esilisi bango kolia akamati penkeni atondi yo lisusu apesi baekoli baye alobi kamatani bomele yango bino banso ezali nkeni ya makila mangai makila mabondeko bwa sika mpe bwa seko makosopa na mpo ya bino mpe mpo ya bato banso na ntina te bozwa bolimbisi bwa masumu bosalaka boye mpo ya kokanisa ngai. Mokonzi Yesu tokoyamba solo Owe, osekwi, okozonga na nkembo. Yango wana mokonzi tokokanisa mokolo mwana wa yo ayoki malozi mpo ya kobikisa biso asekwi na nkembo mpe abuti yo likolo sika awa tozali bobele kozila mokolo akozonga bongo mpo ya kotondo yo tokobonzela yo libonza lisantu likopesa bomoi tokobondela yo otala libonza ya eklezia ya yo lizali libonza ya mwana wa yo penza lizongiseli biso bondeko bwa yo awa tokokula nzoto na makila maye sala te totonda nelimo wa yo mpe tokoma biso banso nzoto yoko mpe motema moko lisanga na Kristo. Elimo santo abongisa biso tokoka komipesa na yo mpo tozwa bomoi bwa seko elongwa na ngono mosantu Maria moboti wa Nzambe elongwa na bapostolo na bamartiro elongwa na Santo Charles Lwanga mobateli ya paroisi ya biso na basantu banso bakosambelaka mpo ya biso. E mokonzi libonzali elizongiseli biso bondeko bwa yo tokobondela yo pesa bato banso boboto na libiki olendisa boyambi mpe bolingo kati ya bana bayo bazali naino omobembo awa onse batela papa wa biso François batela episkope wa biso wa lokumu Fridolin Cardinal Ambongo baepiskope basalisi baye baepiskope banso na banganga Nzambe na ekolo ya yo mobimba. E tata opusi bolamu yoka losambo la biso banso bana bayo tosangani awa benga pe bana bayo basusu bapanzani mosika kanisa pe mosaleli wa yo papa Paul Kaumba azalaki na biso obengi ye mboka yo na batisi mwawaki liwali ya mwana wa yo Yesu asekwa mpe mokolo Kristu akosekwisa bato banso mokolo wana mokonzi akobongola nzoto ya biso ya mawa ekoma lolenge la nzoto ya ye ya nkembo tokobondela yo mpo ya bandeko babiso bawei mpo ya bato banso batikisi eye baye bazalaki koyamba yo oyamba bango na bolamu bokonzi bwa yo tokolikia te elongo na bango nde tomoni nkembo ya yo mokolo kolongola biso mayo miso esika tokomona yo Nzambe wa biso ndenge ozali tokozala lolenge la yo seko mpe tokokumisa yo mikolo miso na Kristu mokonzi wa biso. Po ya Kristu elongo na ye mpe nkombo ya ye tokopesa lokumu mpe nkembo na yo tata bokasi bonso ozali neli mosantu Nzambe moko obileko biso nseko. Amen. Lokola mobikisi atindi mpe atei biso tokoki koloba boye tata wa biso ozali yo likolo bato bakumisa nkombo ya yo bandima bokonzi bwa yo bakosalaka bolikolo
pesa biso lelo limbisa mabe na biso lokola biso alisa biso kondima masengenya te mokonzi obikisa biso mabe manso opesa mikolo ya biso boboto na lisalisili ya ngolu ya yo towa masumu seko mpe makambo makwela biso te tozala na elika ya koyoka esengo oyo olakilaki biso mpe tomona mokolo Yesu Kristu mokonzi wa biso akozonga na yo mokonzi nguya na nkembo o bileko biso seko amen. mokonzi Yesu Kristu olobai na bapostolo te nakotikela bino boboto nakopesa bino boboto bangai otala masumu ma biso te kasi tala boyambi bo eklezia ya yo pesa yango boboto mpe komisa yango libota lioko yo ozali mokonzi obileko biso nseko boboto ba mokonzi bozala na bino bozala mpe na yo mwana chanter à Nyos. Non, pas Kyrie, ça c'est Kyrie. tala mapata ya nzambe tala kolongola masumu masi esengo na bato mokonzi ya kobianga olipati ya ye mokonzi ngai mpe nani te oyingela ondako ya ngai loba se liloba lioko molimo mwa ngai mokobika Yeah.
Lila Enzambe tata wa bolamu toledi santu mezama yo tokobondela yo oyamba mosaleli wa yo papa Paul Kaumba awei na esengo nene ondako ya yo asepela seko elongo na basantu banso tobondeli bongo mpo ya Kristu mokonzi wa biso obileko biso nseko. Amen. Pour le programme, lelo ezalaki prévu misa oyo esalema pe mokolo mwa lobi levée du corps ekozala na cinquantenaire na 8h30 pe bapsut ekointervenir na 9h epe nsima ya bapsut nde bakoyeba kokende kotika papa Paul na esika na ye akopema mpona seko. Programme ezali bongo ndenge libota baorganize na nsima ya losambo nde tokoyeba nde nini ekoki kokabwana mpona kozonga moto na moto na esika na pande boboto. Okombo ya abikire ya paroisse abirishaka shama oyo asenganga nasambela misama ye na kolekisa bacondoléance na biso na libota bandeko oyo bayebani banso ya fe papa Paul Kaumba oyo toboze libonzala ya misa mpo ya ye nzambe oyo atonda moto ayamba ye elimo santu ya nzambe eyeba mpe kobondo libota awa mitema ya bango bitutisami mpe mizoke na liwa ya papa boto mokonzi azala na bino nzambe abokasi bonso abelisa bino tata mwana na elimo santu pandeko misa esili papa Paul Kaumba apema na boboto.
Le mot de la famille et les absoutes. Alors, s'il y a de préoccupations ou de rectificatifs, c'est le moment de nous le faire parvenir. Parce qu'après les absoutes, il n'y aura plus rien à faire. Une fois les absoutes faites, on ramènera le corps à sa dernière demeure. Le frère Paul, papa Paul, oncle Paul, était un membre de l'Église catholique d'évangélisation. Je sais qu'ici, il n'y a pas que de catholiques, il y a plusieurs confessions. Alors, vous allez permettre à ce que nous fassions certaines choses qui ont trait à l'Église. Ne soyez pas déstabilisés. Ce qui nous unit en tant que chrétiens, c'est Jésus. Amen. Tu as permis, Seigneur, que ton serviteur puisse rejoindre ta félicité. Nous voulons te dire merci. C'est vrai que nos cœurs sont blessés. Mais nous pouvons que nous retourner vers toi qui penses les plaies, pour que tu viennes penser les plaies qui sont ouvertes à travers cette mort. Nous te confions toute la cérémonie du départ du corps vers sa dernière demeure. Puisses-tu être à nos côtés, Seigneur, que tes anges partout dans votre arrivée, Seigneur, garde-nous, garde toute la famille, garde toute la communauté. Au nom de Jésus-Christ, nous avons ainsi prié. Amen. Merci, vous pouvez vous rasseoir. Papa Paul. Le 17 juin 1957, originaire de la province du Lualaba, fils de Ndwa Chimwanga Lambert et de Mouké Kwabanza Geneviève, tous décédés. Marié à Madame Wekadila Masakidi Souza, père de 6 enfants, dont 12 petits-enfants et 5 arrière-petits-fils. Il a fait ses études primaires à l'Athénée Elisabeth à Lubumbashi, où il a obtenu son certificat primaire ainsi que son certificat sélectif. Ses humanités à l'Athénée de Kalina, où il a décroché son diplôme d'État, et ses études universitaires à l'ISPT, où il a obtenu son diplôme d'ingénieur sur la maintenance des machines industrielles. Comme carrière professionnelle, il a eu à travailler à l'hôtel de monnaie de la Banque centrale de 1980 à 2005. Sur le plan spirituel, il a été membre de la communauté Cénacle Renouveau Charismatique Saint-Charles-Luanga, membre du ministère d'évangélisation. Il a été un de nôtres. Nous voulons à présent inviter 2 personnes spontanément qui peuvent nous dire ce que a été papa Paul, oncle Paul, frère Paul pour eux. Juste 1 ou 2 personnes et nous allons leur passer le micro.
Je me nomme Jimbi Pile Timothée. Papa Paul fut un ami d'enfance. Nous avons étudié ensemble. Dès qu'ils ont quitté Lubumbashi, ils sont venus à Kinshasa. C'est là où nous nous sommes retrouvés à l'Athénée de Kalina. Nous avons vécu ensemble dans la communauté, dans la fraternité. Ils savaient partager avec les amis. Vraiment, toujours est-il que quand quelqu'un est mort, on fait toujours des éloges. Mais je reconnais que, étant mon ami de longue date, vraiment l'humilité ainsi que la patience étaient ses caractères principaux. Je n'ose pas vraiment entrer dans beaucoup de détails, que son âme repose en paix. Merci. Oui, pour le petit témoignage de nous, le membre de notre ministère d'évangélisation. Il était un homme vraiment assidu à la prière, un homme très humble. Malgré qu'il était âgé, il était un papa pour nous, mais quand il s'est retrouvé au milieu de jeunes, on ne savait plus qu'il était un papa. Pour nous, c'était un ami. Il blaguait avec tout le monde, même dans le quartier, sur l'avenue, quand il mettait sa chaise là. Tout le monde qui passait, Papa Paul ne manquait pas à saluer, à taquiner, à faire des bonnes blagues, parce qu'il avait aussi des blagues qu'il faisait. Un homme qui était en fait un vendeur de sourires, un vendeur de bonnes humeurs. Papa Paul qui est parti, un homme conciliant et réconciliant. Il aimait être en bonne relation avec tout le monde. Même nous, ses frères du ministère de la communauté, chaque fois qu'il s'est passé beaucoup de temps, il prenait toujours son téléphone, malgré ses difficultés, malgré ce qu'il avait comme souffrance. Il nous appelait pour nous rappeler que je suis encore vivant. Venez quand même me voir. Même quand il a commencé la maladie, il m'a appelé pour la première fois. Mon frère, je suis malade, si tu peux venir me voir. Je suis passé à la maison, on me dira, Papa Paul se repose, il dort. J'ai dit, ne le réveillez pas, comme il est malade, laissez-le dormir. Un homme vraiment qui aimait être en bonne relation avec tout le monde. Le Seigneur qui lui-même nous a donné Papa Paul a décidé à ce moment de le répandre, que son nom soit glorifié, parce que nous savons les œuvres de Papa Paul continueront à parler au travers le ministère et aussi dans sa famille, que son âme puisse être couverte par la paix